Mbote mingi balandi émission na biso tozokende wapi. Émission tozokende wapi eza pour un changement de mentalité, eza pour permettre biso to avancer, to progresser na kati mentalité moko ya malamu. D'abord na pesa ba merci mingi na ba abonné na ngai, nazomona ba commentaire na bino, ba message na bino. Merci beaucoup na ba encouragement, merci beaucoup na ba soutien na bino. Et puis maman moi isanza pour na bandeko nanga mususu ba abonné mususu asika peut-être et puis maman Nicole te mingi na linga ko rappeler boye parce que omoni batu mususu ba yebinga na ba aspect belé ba mususu ba yebinga na makambo poso ba mususu ba yebinga mususu na makambo ba conseil komela ba maki kuna tozomona makambo belé ndenge zo traiter ba maladie belé. Alors bandeko mususu pe ba message nanga tango na bandaka na makambo ya mateya ba yebinga na makambo ba conseil. Alors, ça la bande de comme ça, au bout de la macamba poso, peut-être un petit soutan ou bosomo nanga, nazo les cas, pardon, nazo teya, un sou nazo décortiquer, si j'aime encore un sou na zui, peut-être beau à la, peut-être étonné pour la bande de comme ça, ah, mani condé ni biso to yebelo na macamba poso, ndeni comme si no macambo ya ba conseil, parce que ça ndenge nga na bimela na makambo ya ba conseil. Donc makamba poso eye après, donc c'est un peu ça. Alors pour na bato o peut-être boyebinga na makamba poso, mais bato oyo si ba yebanga ndenge na bimela, donc ba ebike oyo eza musala mani ko toujours. Donc nyonso tout ezali ngai. Alors vraiment lelo na ngai quand même ko bakisela ba ndeko un plus ezala ba abonné na ngai, ezala ba ndeko misusu oyo bokolanda vidéo oyo par rapport ya makambo o eza koleka la communauté na biso. Et puis ndeka na yebisaka bandeko mingi ke ba internet oyo eza kofungola biso miso, eza pe ba ko détruire batu mususu oyo bazoya pona ba détruire batu, eza pe ya bandeko mususu ba histoire ba masolo mususu ya batu. Tango oza na weekend mususu papa mama bofandi ozolanda histoire mutu moko boye ekofungola miso kote ya yo. Peut-être au banga pe vie, peut-être aux la peine à prudence na vie, peut-être pe au éviter pe ba au long la pe ba légèreté muso zaki na on a vie. En tout cas na yeko partager na bino lisolo ya ndeko oyo me na koluka ngana ninga toujours ko pesa pe conseil ko essayer un peu ko expliquer ndenge nini biso batamu kitoko ko sala très attention. Makambo esalami na mboka Amerika. Ndeko la biso mwasi alobi ya bi maman Nicole mobali na ye azalaki quand même na ba affaire na ye. Omoni biso ba noir nde toza boye ezate ke soki noir azosala msusu deuxième kayu moko msusu eza nango déclaré te msusu aza na entreprise na ye mbila aye nini l'état eyebite peut-être azokima ba impôt engolo bateke biso ba noir nde toza batali boso tosala kango non. Ezala na mindele, ezala même ba noir mususu pe ba sala ka ba biloko wana akoza na musala moko azo a déclarer mususu pe a fungola mususu na faux combo to mususu na komba mutu mususu ndeko na biso wana mobali na ye azaki na entreprise na ye a fungola yango na ba identité oyo ya azaki na ngote mais na ba kombo mususu. Alors ndenge ba ndeko mususu ba kritikaka pe atu mususu balinga te batu bakota ndaku na bango. Eza ba biloko mususu batu mususu ba evitaka pona makambo na ngina loba parce que omoni moto akosala mabe aza musika te aza kaka proche ami connaissance famille, donc bandoke ba vie na biso bango wana. Alors ndeko mobali azalaki na camarade na ye azosola na camarade na ye atalisi pe camarade na ye bon camarade na motema na ye azalaki déjà ya malamu te motema ezalaki ya bobeba. Fallait vie à moninga ekoma ya ye malgré moninga azo ko bunda mo muke azo donc azo bongisa vie malgré makambo susu eza logique te na l'état, mais azo ko essayer un peu kaka pour famille na ye mwasi bana bazala bien. Ndeko mususu ya mobali ya congolais o ayaka na ndaku tokolo ba pe mususu ya ngolais tokolo ba pe Brazzaville po tant tolo balingala ezaka biso ba congolais mutolo balingala te. Alors ndeko wana yaka na ndaku na bango ndeko wana akei kobenga kosola na avocat afundi mwana mobali wana ndeko na ye donc camarade na ye oyo ba mesana et puis afundi ye tango afundi ye dossier mbala moko ekomi likolo
et puis ndeko wana kotisaki po a renouveler identité na ye bakangi yango. Alors tant bakangi yango ba convoqué ye et komi makambo ebele ba bimiseli ye ba dossier ba preuve tout moins awanga na exacte ba bi makambo osali ya minene boye il fallait kutu nde ba refoulé abima Amérique akota lisusu te na mboka Amerika abima kaka losambo mwasi na lobi mama ba prière kaka basengai bango kutu 5 000 dollars. Alors basali ke bapesi mais kaka balosambo kaka bayebisi normalement ndenge eza ifali ba refoulé ye balobi na ye ke totiki yo soki mboka na bino Congo ekomi bien calme bientôt bakaka calme pona minute eza moyen pe na ba problème makasi soki ekomi calme tokozongisa yo okokotaka lisusu Amérique te mais ndeko na biso mobali na minute ndenge aza boye. Donc na mukanda oyo emso ezaki ya makasi aza nango penza lisusu ya makasi te musala oyo ezalaki kopesa ye penza mbongo makasi eza lisusu te azongi na bamisala moko normal vie ya moto donc ebaskile mbala moko likolo ya nini likolo ya ndeko na ye moto mangala oyo azali koya na ndako epuis bokotuna nga question oyima Nicole est-ce que frère azali koya na ndako oyo afundi ndeko wana baswanaki baweli likambo te eza na bato mosusu basalaka baninga mabe gratuitement baweleli likambo te. Donc on balobaka jalousie mal placée, on doit faire très attention. Le cœur de l'homme est mauvais tala ndenge a détruit vie ya moninga vie ya moto eza basculé. Donc mawana nzambe kaka me lelo tolobi pe boye bako pe kozongisa ye interdiction partout akokota na mboka ya Amerika te. Bozomona sikoyo niveau communauté na biso bandeko na biso ndenge baza mitema mabe ezala na baoyo baza na Afrique na ba misusu baza na poto malgré mundela pesa muninga mutu nyonso possibilité au vivre mais tala likolo kaka muninga beteli ye lisolo. Est-ce que soki ndeko wana alobaki na yete est-ce que mwana mobali oyo alingaki azala na ba interdiction na États-Unis akota te to déjà ninga za dossier na ye nyonso baby. Donc en États-Unis ba moni mutu ya mafia soki alobaki na yete nyonso to ngai kozala te mais bandeko na biso ba noir moninga soka beteli afungoli kope na place a kotia mutema mabe iyo pe ko kozala wana emsu ko senga ye pe obi ngape na ningi ngape emsu soe ezala ngo kisite mais na moi eloko ngo ozo sala musala ngo ngape emsu na koko travailler ça ne sert à rien ya kokomisa ndeko na yo na niveau oyo. En tout cas on doit faire très attention parce que lelo ndeko na so mobali aza père de famille mais moi si na ye aza na souci bazala na mobali sika moko mais lelo to lobby loba na mawa na nzambe mais bakolo mboka so batomboki ndeko mobali akotaka lisusu mboka o mwasi na ye na bana bazate po na libela vi na bango ebebi vi etengami na minute oyo likolo na likolo ya ami proche et puis proche yango azoloba na minute oyo po likambo ngo bayebisa bango ke ezali camarade ya mobali oyo ayaka na ndako ye mutasali yango eza parce que avocat ya mobali wana nde mutafungoli dossier nyonso to ayebisa bike mutu boye nteli boye afundaki yo boye kombo boye et puis mobali wana yebi ke lisolo oyo makambo ya entreprise na ye asololaki yango kaka na camarade ne wana. Bozomona sikoyo bandeko na biso bozomona ke biso ba noir ene eza ya makasi jalousie eza ya makasi même tala même ndeko na biso oyo akufi o batiele poison nikolani likolo ya mwasi tala congolais ndenga za na mokili yango on doit faire très attention mandeko munoko oyo tango emsusu batu mususu baza ata soko ozolakise nzela moko ya bien mais ya koluka azwa yo nyonso yo ozala na rien to akolinga kutu nde ozanga nze makambo nyonso ebeba
bande ko so bata mangala ba congolais na musala tano ba bata mangala na ngona ba angolais ba Brazzaville mingi baza oza mama na nga moko betela nga lisolo bi aza na musala bazali ko sala amemi mutu me mutu ya memaki na musala ye mutu akomi ko senga balongola ye na musala ozomona niveau motema ya mutu mwindo ezali et puis camarade wana na sisel binote batikali pe ko signaler te ke bayebi ke ye mutu akene ko funda makam na police bayebi sete ye kutu camarade wana komi koloba kena azosa camarade mutu asali oboye nzambe ka mutu akofuta ye lelo na makamba nzambe toyebi na biso te mutu malamu nani mutu mabe nani parce que lelo mutu nyonso tu ayekomi ko se cacher na kombo nzambe azozwa nzambe comme sous couvert ya kosala babuzoba. Le cœur de l'homme est mauvais parce que batongo basala batu mabe okomona pe yepe azosala comme si rien n'était yango sikoyo kolo lisolo na yo ata emsolo kono yo ozosala na ndenge ya mabete ata so tokoloba ate tosunganaka te tolinganaka te tolakisanaka babiloko te non ndeko surtout soki ozosentir eloko te mpo oloba te kolakisa te place ya mosala omoni bazoluka bato ya tika baportugais babikolo mosusu wana baya na bato na bango parce que ndeko no ya africain oyo yo komema ye wana nde mutu akomemelo problème mutu asalaka mutu mabe aza musika te aza mutu apembeni mutu musika eza pasi po akosala mabe. Alors c'est un peu ça bandeko ndeko na biso mobali soki alobaki te nde lelo bien sûr bandeko mosusu oloba oui eza mabe na ndenge ya loi eza bien te il faut que surtout entreprise il faut que déclarer oui aza mutu alingaki nano akotisa nano mso a récupérer ndambu mbongo na ye et puis après mso alingaki ko-officialiser yango parce que même indele wana même bango bato ba leta basalaka pe babiloko bo bacamouflage babiloko ebele mais mutu a trahir ye eza ndeko na ye noir nyonso tout pourquoi parce que po ya sololaki na ye bandeko na biso ebele ya bato mwindo balinga bolamu te ebele balinga bakosa bango tala lelo na tie photo na nga na Facebook pona kolie onalati na biloko matoi nazotuna bandeko na ba bracelet na tuni bandeko est-ce que nasombi yango combien nazozela ba mama ebele ba répondre ba miso bazotia ba 30 ba 50 ba 7 euros ba 3 donc nazosa bango kaka eza likolo parce que omoni biso batamokili biso ba noir ebele bazolinga nde batokosanaka siko frère otango akosola na camarade na ye abombaki moninga te moninga nde aza na mayele te ya intelligence na sagesse mc akoloba pe ndeko fungolanga po soki asengaki ndeko wana atali afungola ye cop anyaka fungola ye po deja sa bandi koyebise basekret na ye ke ya entreprise na ye mosusu eza na faux combo yango monoko oyo il faut vraiment kosenga nzambe discipline na discernement nani ozosola na ye nani oyo ozomela na ye c'est très important. En tout cas nzambe apambola bino tokutani prochainement et puis pona bandeko langa mosusu oyo bolandanga mpona makambo ya poso na koya nde nalobaki toujours awa eza na makambo mateya na makambo ya poso parce que nakoki kobungisa likabo moko te. Donc c'est un peu ça la famille. Vraiment nzambe na bino. Merci beaucoup na ba commentaire na ba j'aime na bino na ba partage na bino et puis merci beaucoup na bandeko ope ba misusu boza continuer toujours ko s'abonner na compte na nga YouTube Tozokende Wapi TV. Et puis nazali sur na compte ya Moisanza eza pe compte na nga ya YouTube kuna pe ba vidéo toujours pe ya ba conseil et ko bandozala kuna. En tout cas tokutani prochainement. Bye.